Bellevue kanga mbwa na yo s'il vous plait ko Bellevue. Bellevue kanga mbwa na yo s'il vous plait ko Bellevue. Ozalaka porte parole ya Bellevue. Bellevue kanga mbwa na yo s'il vous plait ko Bellevue. Kofungolaka mwa mbwa te bato baya besoin bamona bambwa te. Hein Bellevue kanga mbwa na yo. Olongo porte parole ya Bellevue okomi porte parole ya Ngulu Mobutu. Ozotali na porte parole ya Bellevue. Okomona makambo ya niveau ya Bellevue te, obimisa bi te. O niveau ya Bella te. Naye kota Ngulu Mobutu. Yaya. Keba, ngai nayebisa bino ke omoni ba bakuku na minute neti nga boye na mbuma mabe. Soit disant poto ya yaya moto amemi nga te ngulu mobutu wa vrai ngulu yo mpenza ngulu mobutu ya kitoko bamemi yo mpenza ko donc na poto ya pasi yango omoni bandeko na yo wana bafani na yo ozalaka na bafani te parce que nga na comprendre ke bafani nyonso sont des artistes et comédiens omoni bato tu bayambi yo wana baa bafani na yo donc bareva yo abengi bamama chateau rouge bayamba ye bamama chateau rouge babi tetetetete tolingi na biso yo te vrai star eza sila tala kozala leader eh, babotamaka nango eya don omoni mutu eza kwa aura bato ebele tomona bango baotambola boye baa na bachance me baa na baora te mpo moto aza na aura vrai aura epanzanaka partout yango omoni aura sila epanzanaka biso tolobelaka sila totalamaka biso tolobelaka sila bato balingaka biso mingi ndeti yo soki oloba nanga eza rappel osala nga to ozo nayebi te ozoluka révéler esprit na nga nayebaka esili akenda poto mama olive non epuis poto mama olive eza meilleur poto du monde je préfère mille fois un million de fois bamema nga na poto mama olive ke bamema nga ngulu yango bozomona bato wana baza koyamba ye ngulu mobutu baza koyambe mpo na poto soni akei oyebi te oke poto ya soni poto ya lokumu te poto yo moko osala no interview te poto moko boye motu moko aede na ye kaka yo yo omona poto na grave ko bato baza kuna bamoni poto wana eza nango grave te babi te aya poto ya soni faut tobimise mwani tosala mwa boye est ce que sila pe reve meta pinga eyamba ye Mais yo soki obeteli biso cultiver l'amour po makambo olingi oloba yo moko oyebi te obeteli biso amuser la galerie tala ba français ya mabe soki natomboli kaka telefone alo enteli okojoue na sb botia ata ha te bango bokoparata nde boya tokoseka bino tobobosaka e moto afingaki sila te parce que vous rêvez sb Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez. C'est Dorcas Bolokoko Gauloise Abakuko. Je vous aime tellement. Nalinga bino, il y a trop, il y a mingi. En tout cas, je suis malade, cher ami. Normalement, bapesi nga 2 mois ya repos. Il faut navanda 2 mois na ndako nasala mosala te. Mais naza obligé ya kotravailler. Mais je suis vraiment malade. Ba oyo baza na besoin koaider nga, mon numéro est affiché là, bobengi nga boaider nga. Santé eza kodéranger nga, bokoremarquer na baémission nazo tousser trop. Le docteur alobi na nga ke il faut nazwa temps ya repos vu que nalobaka mingi. Donc bocomprendre. Merci na bino nyonso bozosoutenir nga oyo bozobenga ngai. Merci na bapartenaire na nga. Merci mingi na lebo mbuta mofinuku ya Europe azalaka toujours na nga présent. Et merci encore une fois de plus na José Makese Kitoko, merci na yo depuis Paris. Sans coucou le nécessaire, motema yeme coucou jamais tikanga et pourquoi pas Hervé Mbika il m'a battre et yanga penza ye wana. Merci beaucoup encore une fois de plus na maman Zozo na Inde. Maman Zozo na Inde. Merci à maman Aimé Kyungu, maman Elimbizi na linga bino mingi. Sila Bissanou l'impératrice, la maman de tous les abakouk. Votez massivement. Votez, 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 votez eza kosila lelo to voter, to voter, to voter massivement s'il vous plaît. Yo moto otalaka vidéo na ngai to voter. Partagez inattention. Meilleur film de l'année 2023, film na biso ya kitoko oyo eza koédifier biso oyo eza kopesa biso leçon. Nalobaka na bino heure nyonso nalingaka SB parce que heure sila heure akomaka bato bakomprenaka nini oyo film elobi. Sila heure akomaka bato bakomprenaka bazwaka directement leçon bato batiraka leçon sila akomaka bêtement te excuse sila. akomaka te mpo asepelisa yo, asepelisa un tel te. Sila akomaka bêtement te. Sila, écriture ya Sila ezalaka toujours meilleure écriture. Sila akomaka tellement bien. Yango nasengi na babakuko, babakuku mosusu bobike boyokoko film etalama te, c'est faux. Tozotala film, mais tocontinue ya kotala film, tocontinue ya kolobela film Inattention, écrit par Sila Bisalu ye moko, yemel, la maman de tous les abakuko. Mwasi atonda, mwasi Nzambe, mwasi azoloba français avec tonalité. Non, namona te. Mwasi alingi koprendre trop na vie, koapprendre trop mpo azala mutu ya azala mutu. Yango na kosenga na bino bakuku, totala Inattention. Pardon, nabondeli bino. Omoni bamakambo oyo nyonso bozoloba na biso eza badistraction. Oui, eza distraction, mais ere ozo tokoloba parce que il s'agit toloba. Bomoi soki tovandi kimia, eza lokola tozobanga bango, tozobanga mutu moko te. Botika biso toloba, mais ere tobelelaka bino ke bokende kotala bafilm, bokendaka mpe kotala bafilm, parce que Inattention ezali film moko oyo nga moko navandi boye. Non, Omar oza motema mabe. Et puis Gabriel, boza na conseil bo Gabriel oza na conseil opesa baleki te. Mimi Elko apesa ngo bambongo ebele, mais 300 $ opimela Elko. Tala ce que film bon e film baleçon. Oke na ndoko ya mama makambo, otali famille ebakata kuna ndenge otali film moko, mutu tu atali babi non, na tire leçon na nga na kati. En tout cas, partie oyo eza partie na nga, partie oyo mpenza nga mpenza elati nga, ebalisi nga mpenza. Partie oyo, yango eza bacritère oyo nga nasepelaka nango plus. C'est pas Sila. Sila akomaka, Sila ya film inaperçu te. Sila akomaka film te kaka mpo Dorcas atala ayo olobela yango. Makambo malongo ya kati eza te te. Sila ere akomaka film, eza Dorcas atali, ase retrouve na kati. Mama Zozo atali, ase retrouve na kati. Famille Bolokoko batali, base retrouve na kati. Donc nga nalingaka film na se faire partir na leçon moko na kati ya film wana, esalaka nga bongo bien. Bandeko na ngai, botindeli nga video ya Pedula ndenge azofinga Sila. Omoni bato mosusu soki basili, toza na temps na bango te. Lelo bango nyonso banda babandaka no liboso ke Sila kenda poto ya DV Loterie, balongo na Sila poto ya DV Loterie, bayeke Sila kenda poto ya Mama Olive. Qui ne sait pas que Sila poto asala tour du monde eza ya Mama Olive? Ezalaka nini? Bozoya koinformer bato to bozoya nde kolamusa bato ke bayebaka Sila akendaka poto ya Mama Olive? Po tout le monde sait ke Sila akenda poto ya Mama Olive. Même bolokoko na bino na vandia, nayebi ke Sila akenda poto ya Mama Olive, nayebi yango très bien. Parce que lokola nayebi ke Sila akenda poto ya Mama Olive, ndeti yo so oyo oloba nanga eza rappel osala nga to ozo nayebi te, ozoluka révéler esprit na nga. Nayebaka Sila akenda poto ya Mama Olive. Non, et puis poto ya Mama Olive eza meilleur poto du monde. Je préfère mille fois, 1 million de fois bamema nga na poto ya Mama Olive ke bamema nga ngulu mpoto ya soni. Yango bozomona bato wana baza koyamba ye ngulu mobutu, baza koyamba mpona poto soni. Akei, oyebi te, oke poto ya soni, poto ya lokumu te, poto yo moko osala no interview te, poto moko boye mutu moko ayede na ye kaka yo. Parce yo omona poto na grave ke bato baza kuna bamoni poto wana eza nango grave te. Babi te, aya poto ya soni, faut tobimise mwani, tosala mwa boye. Est ce que Sila mpe rêve meta pinga eyamba ye? Sila na meta pinga, problème eza na kote, mais est ce que Sila ko rêve que meta pinga yamba ye? Elobi yango ata Miss Lolo, eza rêve asila te. Nga na bino nyonso tovandi, toyebi ke Sila ndenge aza wana, azalaka ne film moko, ase réservaka trop. Sila se réservaka trop, alingani makambo nde mokili eyeba te. Akendaki poto na tambo yoko nsi nalobi e na Canada baartiste baza te, na États-Unis bacomédien baza te. Bino bomoni bacomédien baka na France, na Belgique, vous êtes sûr il y a des artistes là-bas? Mais aboyi ani mutu moko boye alingaka na ye te basangana. Sila mutu asangana te. Et puis tala lokwa bosangana mpo na likita, botonga mutu. Tala nde olobi français mabe, cultiver l'amour. Non, nayoka français te depuis nabotama. Nayebi wera alobaka l'époque cultiver la haine, mais yo soki obeteli biso cultiver l'amour, po mambo olingi oloba yo moko oyebi te. Obeteli biso amuser la galerie. Tala Bafrançais ya mabe, soi-disant poto yaya moto amemi nga te. Ngulu Mobutu wa vrai ngulu, yo mpenza ngulu Mobutu ya kitoko, bamemi yo mpenza ko. Donc na poto apasi yango, omoni bandeko na yo wana, bafani na yo, ozalaka na bafani te, parce que banga na comprendre que bafani nyonso sont des artistes et comédiens. Omoni bato tu bayambi yo wana, baa bafani na yo, donc bareva yo. Nde navanda nanga boye neti biso biso sila yakaki poto, bafani nde bayambi ye, bafani basaleli yo esengi ya kosala, parce que yo oza no sans fan na poto, no ozalaka na fani te. Toyoki deja sango ndenge ozobondela bamama Chateau Rouge bayamba yo. Yoka nde toyoki yango te. Abaku, je vous en prends que, excusez, mama oloba mama elimbisi, eyebi yango, abengi bamama Chateau Rouge bayamba ye. Bamama Chateau Rouge babi te, tolingi na biso yo te, vrai star eza Sila. Tala, kozala leader, babotamaka nango eya don. Omoni mutu eza kwa aura, bato ebele tomona bango baotambola boye, baa na bachance, mais baa na baaura te. Mpo motu aza na aura, vrai aura epanzanaka partout. Yango omoni aura Sila epanzanaka. Biso tolobelaka Sila, totalamaka. Biso tolobelaka Sila, bato balingaka biso mingi. So yo aura na yo eza epesa te. Ntango okomi mabe aya, et puis yo zoba oyo ya mo nayebi tozalaka femme énorme, ozalaka na race ni moi je sais pas, nayebaka race na yo te. Opesa Sila kombo bebe Lili, okoki te, obi te lelo change, obi nabenge bebe, nabenge mpenza Sila, bamonaka ma na olobela ma Sila. Yaya, ozalaka porte parole ya Bellevie. Bellevie, kanga mbwa na yo, s'il vous plaît. Ko Bellevie, kofungolaka mo bambwa te, bato baya bezo bamona bambwa te. E Bellevie, kanga mbwa na yo. Olongo porte parole ya Bellevie, okomi porte parole ya Ngulu Mobutu. Ozotoyebi na porte parole ya Bellevie, okomona makambo ya niveau ya Bellevie te, obimisa obi te o niveau ebela te naye kota Ngulu Mobutu. Yaya, keba, ngai nayesa bino kele, omoni babakuku na minute neti nga boye na mbuma mabe. Oye toye, otie totie, tokoloba. Bakuku, botika biso toloba, parce que tokoloba mpo bango baza koloba. Nga na olinga te moto na télévision avandi ando finga Sila, abandi oloba benjour mpona. Non, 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 je supporte pas ça, s'il vous plaît. Kaka ndenge Nzambe apesanga monoko ebele boye, nayebi oloba bien. Et puis likolo nango, nalingaka nde kofinga nanga bato te, parce que naa na bato balingaka nga mingi. So nafingi bato, même nga mosala éducation nanga epesaka nga bien te. Yango na se réservaka moi trop. Vous avez fait de mauvais campagne pour Sila, bosali bacampagne ya mabe, bolobi esengeli ya koloba. Bato bino bokie na bandako na bango, est ce que bato wana bino bolinga bango? Bobenga Miracle Fatu l'enfant de la rue, boblessa moninga à l'époque na otambo naki mpo aza l'enfant de la rue. Lelo l'enfant de la rue ayambi yo na ndako na ye, osentir niveau na ye eza niveau na yo te, e niveau no te. Sikoyo na nsima no Veuve Noire, Veuve Noire amoni video nanga te, atindi batindi maloba epa bato bayebisangaki okangi yo. Veuve Noire, epai bino bovanda na kan kokolo le mwana yo so mpe leki na mwana yo, mwana oso mpe Sephora aosalaki ndumba makasi. Veuve Noire, okobengisa te na poto te. Veuve Noire, kosimbanga te ko. Veuve Noire, s'il te plaît. Veuve Noire, ozalaka na mokuya ti lelo depo okufela mobali. Attention, un Veuve Noire, tosisa yo awa ya ngamba babakuka bino boluka niveau nga yakamwaka bino. Comment? Non, non, ça fait trop mal quand je vois ça. Comment famille théâtre moboko oyina mutu moko? Comment bokosala complot bino nyonso boyinaka, bodéteste mutu? Ce n'est pas bon là, ça c'est la haine. Boza na haine ya mabe contre Sila. Yango monaka ye moko Sila boya na ye baattroupement, bato ebele alingaka na ye te, parce que acomprenant que boza malamu te pembeni na ye. Bandeko, bobi boye, namoni bazoba moko me basali basali analyse, balobi Ngulu Mobutu, soki oyebaki olinga kokende, olinga kozala na Anse Luzolo te. Anse aza traître, bobimisa Anse Luzolo na makambo. Anse aza traître te, akozalaka mpe traître te. Anse aza ami ya Sila, Anse aza ami ya Ngulu Mobutu. Akotonga Ngulu Mobutu epa Sila te, akotonga Sila epa Ngulu Mobutu te. Ce sont des amis. Relation Anse na bato na ye, botika yango à côté. Soki Anse alobaki ya Gabi. Bina fila komemela biso ya Gabi innocent komemela eh, non, ezalaki banda kosamise, ezalaki lisolo babeta. Arrêtons de dire de bêtises parce que boa makasi na kokosela bato makambo, boa makasi na koloba mingi, boa makasi. Botika Sila kimia ko, botika mwana mwasi bato ya évoluer. Bolinga bolinga te, c'est Sila qui fait la fierté des artistes et comédiens. Eh, boboya yango, bosala nyonso, c'est Sila qui fait la fierté. Sila nde moto atombola drapeau, Sila nde moto asalaka bato bayeba bino. Lelo lobi Sila azala invité partout, ezalaka Sila. Tokomona artiste ou actrice mosusu te, ezalaka Sila, parce que c'est Sila qui fait la fierté. Sila moto azoteka bino. Lelo soki mboka mo baotunu babi: "Tu es congolais?" "Oui." "Tu joues chez Sila Bisalo?" Aurora soni ebele babete bino babor wana, parce que boya mitema ngo banvers moninga. Sila créela bino baproblème te, alukela bino likambo te. Pourquoi bino bocréelaki baproblème? Laissez Sila Bisalu tranquille. Bon, bosangana ebele boye kaka bocombattre motu moko mpo bato balobela bino. Nanga olobela bino, bino nyonso nde boza baa bato sans actualité, bato tout sans actualité. Mokili eyebi bino te, bato balobelaka bino te. Bokenda bapoto kala, banda bokenda poto ndango esi avandi na plateau, nalobeli bino. Parce poto mutu moko nde bouge bino, bozalaki na lezi te. Poto sila eningisi bino, aye ndenge nini, akomi ya ndenge nini, boza koinvite ye, alobi: "Non, non, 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 je ne veux pas." Mpo sila moto ye, sila moto ba "Je ne veux pas, non, ça je ne veux pas, ça je ne veux pas." Sila bongo Romeo minute ba tellement mitema mabe, bo tellement mitema mabe, bokokani na Sila te. Bandeko na nga, omoni problème eza babaku to comprendre haine na bango place euta, to comprendre haine na bango place euta. Les hypocrites, boza kobengana bengana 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 ala nabi ya ngulu Mobutu na minute ala na ndako ya studio. Boza bibo bofuta ya ngulu Mobutu ata hotel, parce que un vrai star to une vraie star bokolwele ata hotel, ata appartement, vanda pendant bajour oyo avanda kuna, mais aolala epa bato. Boloba nivia po cher oa star te, o star te. Yo moni Sila te, akende Château Rouge, bayambi ye, akende donc star monene. Bamama poto baza kolela star. So bino nyonso bosala esimba te, bobandi kose paniquer. Sila, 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 boyeba te tokobanda wapi, tosuka wapi. Moto akoétouffe Sila aza te. Yango ya bakuki, faut tosala toujours différence entre biso na bango. Omoni biso, faut tolekisaka bango ya bakuki azalaka ebele mpe partout. Soki comme les Gaulois, abakuki azalaka ebele mpe partout na monde. S'il a plus d'1 million de fans, siko bongo bino bokoma bafilme ekende inaperçu. Eloko moko, confrère na nga leke to alobi, omoni Sila apesa le meilleur na ye. Sila joua na bafilme ya bato ebele oyo lelo na chaîne na ye, bato wana bayina ye, bakoka te koya kojoue na kati ya chaîne ya Sila te. Pourquoi? Parce que baza mitema mabe. Évolution Sila énervaka bango nde bamonaka Sila azomata, bazozala kaka énervé. Akoma boye ndenge nini? Koma azomata kaka, koma azoévolue Sila yango, bato bazomatisa maka na YouTube, baolobela ye Sila yango, bazalaka énervé à tout moment, à chaque heure. Yango na kosenga na babakuka biso, faut tolinga Sila na bolinga solo. Oyebi pourquoi? Sila azalaka na confiance na ye, ayebi ke so nasali eloko nanga boye, je me fan, ce sont les abakouk. Totikaka Sila te. Yango dernièrement nalobaki na bino, nabi même na prière avant ya kolala, bondelaka mpo na Sila, c'est très important. Comprenez, moi la santé me dérange grave. Bondelaka mpo na Sila, c'est important. Elle est tellement combattue. Tu bamonaka akendaka babunda 21 jours wana, parce que elle a compris que bato balingi nga te. Sans Nzambe, vi na nga na kokufa. Sans Nzambe, na kodaye mpo na se couvrir na mibombo, il faut nakanga baka na Yesu. Yango mama oyo ozolanda nga pa, nalingaka bapapa, papa na nga Bakuk, bopambuama. Je vous aime, le papa des Abakouk. Bozala, en tout cas nga nazwaka mpe na bapapa ba Bakuk. Oka mama ye te, mama ye. Nalingaka bapère, bapapa na nga ba Bakuk makasi. Je vous aime, le papa des Abakouk. Nalingaka bino mingi. Tobondelaka mpo na Sila wana. Sila aza étoile, Sila aza moto azoteka mboka oyo. Soki lelo baélimine, nanga kotekela biso mboko nani? Sila aza valeur, il faut toprotéger ye. Lelo tomoni na Matonge batie Papa Wemba comme monument, hein? Bareconnaître valeur ya Papa Wemba, parce que Papa Wemba ne plus, hein? Comme il était là, bayebaki valeur ya Papa Wemba te, hein? Les artistes et comédiens oyo bazocombattre Sila, parce que Sila est en vie, mais air Sila, soki lelo Sila aza te, tokomona yango babimi ebele. Sila e yaya, yango faut tobondelaka mpo na Sila et puis tosengaka Nzambe abakisaka mwana mwasi wana longue vie. Nzambe faut apesaka Sila longue vie. Soki Nzambe alobaki ye age oyo te, to banzambe bakiseli ye 10 ans, ane na problème na mutu te. Bofinga ye rancune, bofinga ye nyonso, bolobaka baka te. Mutu ya mabe avanda na coin na ye, ase garda ye, base réserva. En fait, aboyani midi ya 14 heures, ekendaki, esalaki, ezongaki, elle n'a pas voulu. Tobunda ya bandeko, tobunda na ndenge mabe te, tobunda. Tu vas avoir des succès comme Sila, bunda. Ebele bocombattre Sila lelo, boyebi bisika Sila wuti te. Botuna bato babandani ya théâtre, oyebisa bino souffrance bakona. Elle mérite ozala place oyo aza, elle mérite yokoma oyo akomi lelo. Boti kocombattre mwana bato, boti kocombattre ye. Totala film Inattention, meilleur film de l'année 2022. Ngai na basila nanga bameilleur, ngai na namoni yanga film mabe ya Sila te. Sila toujours meilleur, meilleur de sa génération. SB ok, tomata, c'est moi qui parle. Sila bisa le meilleur de sa génération, elle gagne toujours, la gagnante, la carte qui gagne, la fille qui dérange. Omoni dérange bino e na bosangani te, bosangana mais bakopananya, eh. Tellement que je suis au top, yango bazonvie, mais bakopanyanya bino, bokopanyanya. Si nazo top, yango bozo envie. Azo top, yango bozo envie ye, bokopanzana. Siko bino nyonso, Sila bisala kotikala, elle va plutôt, elle va encore régner de génération en génération, parce que Nzambe ayebi ye, aza na problème na bino te. Frère esi ayemba, totiki bino bosanga, me bokopanzana. Sila aza au top, bozo envie ye. Tellement que je suis au top, yango bazonvie, me bakopanyanya, bokopanyanya. Elle est au top, yango bozo envie. Ebele bozo envie, omoni ti bobosama mwana, parce que Sila nabengisa bino na FB te. So Sila atomboli kaka telefone, alo enteli, okojoue na SB, botata ha te, mbango bokoparata nde boya toseka bino, tobobosaka e moto afingaki Sila te, parce que vous rêvez SB. SB ezali rêve ya tous les artistes et comédiens, tout, nalongoli mutu te, tous les artistes et comédiens. Même Bellevue azo rêvé encore Sila bengisi na SB, et vous rêvez. Merci beaucoup, nalingi bino ya trop. Tokutani à la prochaine, bye bye.